article 1/02 ce que ça tenine bana na katanda ko mali bana mingi te mbimbe maneva bachaka moto na lupangu te po babino bolingo sona baninga bafunga ba moto lere nyonso baka ko chola biso et puis ngam ko na pesa mbongo soso na kenda su musala te na senga ko jina fana na porta ndako na ta nana ko fongola no bo saka na ngai ya na pesa Kongo so ki soni bana ba kola te yindisa bamoninga za sona besi damaza mukia fana lesa bana bandi bango na mai kido poso media mai batondi nda to ba sa fufoka ko ki papa oka ça va bon mais ba ndako bino ba kola bien bino c'est ça la vie faut botika ko juger batu na apparence ali kambu mona quelque chose à vrai boyebi condition makambo tinde ta comme na niveau bino bo chola mais soko expliquer bino avant bonga pe bo aider te ce qui fait soko zambamba un objectif pour pianga raison pour percer il n'y a rien pour rien okoki ko sambela te okangami neloko moko batu ba choli ba seki na suka pepe si résultat Dieu merveilleux likamuna ko sa kwa loso akola kanesika petete loso pa kola fesika les balaises à la maïs à les belé loso senga ka mama na mai meko sa bilanga loso ko pika mo si sa penande cité na mai poka mali tanga ditiche bim oh loso senga ka kola côté mai zebe ebele et puis telle condition loso kola na kaka mais soko abimi atikela ka suko zanga te banda janvier ti décembre so mona loso zanga na wenzi mais bamanga bayaka bale kaka ba pilipili bayaka bale kaka mutumtu na tourna mais loso banda tikala libela fufuku terme ko mama manka mageto salga kaka mais loso banda telema frein ngata na sambela kate makamanzami na zaka libanda ezala malamu na mabe na zaka mopaya na ngokota te pona bike na suka sortir zaka moko nzela ya liwa ne te so comprendre otuna kana nous te na okene kana place maintenant passe ba périmètre otala katine na plus cité kena hôpital bachaka plus kena cimetière bachaka plus kena église bachaka plus kena pharmacie bachaka plus soko tellement kamana to zabisika dans danger ke bayo faut que na tongo ka sang bibembete yana na kufi ona baba na bino ona kufi continue kocha tala bite l'air ne ko kibi bima jer musuko kota bébé mo akoti na su na 5h mai kende pose na yo na te so comprendre remplacement soko moni choko mimpaka onuni c'est que coach atali ba pola ba gagner côté na sobeta malamu na opeso conseil ko lula nanu bomengo te okota na gaf lula intérêt ya komi bomba linga nzambe salo zo sal pesa ne konzo tout rolando liboso sa oyeba na opeso conseil muto atambola na loenge ne tension te alors ko mbongo na nzela par rapport à muto bandaka manda musika mutuna na se comment finza ma pesinga c'est important o baninga bazo réussir atana misala pamba misala nyo c'est là kopi nyo c'est zambon ngata na beti kopi siksinga na $20 yo beti bimisi $10,000 yeba ke sengo na ngana misu nyo za muke mais sona ke na ndako na bato apesa nga valeur ba mona nka na koka mais tu so comprendre Judas ke ndali felo wateka yesu asaka miracle mais wanga na yesu na suka Judas asaka miracle tamba tina bango dia ba kendo te ba saka dusa kende kate tamba saka loboko malade abika kate est motema neti suka e bongana sala attention surtout bambolongo abana ezaka 6 na 400 francs na bawenza gambela awele man alors ezati lelo ngoko na lekana poka na okende lekolo mona kota ngabe baboro ezaka ti lelo ami fidèle à Congo ti bato ba vivre na Congo ezawa na kolanda mtata bi français te ali bambolongo abana biso zo to na kati kolanda te biso zo to batamanka Congo yo so bito ko na influence biso to batabiyoma nofu na mona bambolongo ti lunga bi tela bor nanga 6 na kati boso pesi 812 orenyete na bana ba français ba kotema na porte sauver bango obini wa Niger yebi chema olamba te et puis biloko na suka zaka na gwa sardine et ko ta batomati moko elemba loko linge beba bwaka nyonso kotala te mote bo makaba virus tout. Vous êtes sur la Witch Télévision et surtout n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Vous êtes sur la Witch Télévision et surtout n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Amoureux, amoureuses de la Witch Télévision, vous qui adorez déjà savourer nos news au complet. Toc toc, je suis Nora Kalonji la Witch. Merci de m'accueillir dans vos maisons, dans vos bureaux,
juste pour suivre cette très belle émission de ces beaux sites de la Witch TV, de moi-même, Nora Kalonji, la Witch que je suis. Et raison pour laquelle, déjà, je vous demande en tout cas de vous abonner massivement. En tout cas, abonnez-vous sur Ressemble, vous ne serez pas déçus. Nous sommes là toujours pour vous servir. Et du coup, je veux déjà dire merci beaucoup à tous les abonnés de la Witch Télévision, Carmel Moulumba, Janiche Louzolo. Je dis merci à Pistis Moutindu Dalida Itessa. Merci beaucoup à Sarah Moulungue, Yang Pel. En tout cas, vous êtes vraiment nombreux. Et je sais que vous vous posez déjà des questions. Elle va la Witch avec qui? Laissez-moi vous dire qu'il ne s'agit pas d'un artiste, mais plutôt d'un pasteur. Alors, c'est avec lui que vraiment nous allons vraiment essayer un peu de la Witch. Raison pour laquelle je vous demande de rester toujours branchés sur Ressemble Blague, vous ne serez pas déçus. Et surtout que c'est un invité de luxe. Sans plus tarder, je veux déjà saluer notre invité en disant bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Boni. Base. Voilà, et c'est mon avis sur ça Koyamba, vraiment bon à la Witch Télévision, to pétion d'abord bienvenue, na site Nabiso. Et avant nous to vraiment to kota vraiment muzindo on a Kati, en tout cas peut-être la première fois dans la Witch Télévision, on expliquer un peu batou, au banda qui nos carrière na o ndenge nini, qu'est-ce qui t'avait vraiment inspiré quoi? Bon, mon il n'y a rien pour rien. Tout est à calculer. Bato bakanisaka na mokili bazar exisaka belé non. Il y a une vie du morote, il y a une place où makamuto salama déjà complet à Faisal. Omoni mokili ça le rôle balé. Mon pépé balé ce que coquine a folie ma balle ndenge ba salé là jamais déborda. Je sais pas comprendre. Ce que débordé balé comme il tout le temps brochant à terre comme côté ngama. Mais ça comprendre. Donc balé fait ça un système à ronde. Nde ba beta pesa la stratégie ko beta po simba donc mukili pesa calculer ndenge ba tia elekate ezanga te ko ndenge za so omoni chaque mutu abimine loko moko e innover ba te comme si peso créer et ça inspiré par loko moza sima wana biso tous za ndenge moko mutu na mutu za na particularité na likamu moko esalamela quelque chose à la zoba bololé ana mo loko moko oya ko yana ngo pa ko zonga nango tikalika pana na ye yote so comprendre. Biso ne te beta calculer ma beso to moni batu misusu ba koki likambo epesa mutile sengote to juger bango mamanka. Ne te sans comprendre. So ba moninga na nchiki na tanga kite ni o yo kwa koki classe te saki na fina zaka ka bongo. Or na part domaine ya classe ezana likambo mususu yo ko chape nga valeur o ba moni pour pesa nga raison. Ne te sans comprendre. Donc ndana za pasta John ko banda parcours ko tanga mais ya penda catalogue ya mulai mais na kata kaka na en bref pour nous raccourcir yo ebikande sala donc naza frère na bimelo ko ba frère tout nzamba repêchanga selon mawana ye pour naza na ko ba so na côté pena na quoi attachement na ko bima penda quoi garçon raté na lobby pour na ko pesa ngamo ko ya critique ke ngamo ko na ngadi ato beba na ka va kutu nzamba récupérer nga n'habite ça va comprendre chez moi. Donc ngana ngato beba naka fa kutu kolo mukila récupérer nga n'habite ça comprendre. Donc na comment le garçon raté nchiki na buda makambuto comme na foin on a tiraka moteme be beba e kotanga maki nga moko sana za ranki na mutu na mi ina talaka mutu asambela te masenga fait du monde n'habite na zo peso ba périmètre carré. Donc na senga fait du monde afa kutu na bongola motema pour le moment inutile na vivre te m'en fous mais Dieu est bon, Dieu est merveilleux moni place muso ko raisonner mabe zo ndenza mabombelo makamalamu yone ba toujours chaque fois botika ko juger batu na apparence ali kambo mona quelque chose à vrai boyebi condition makambo tinde ta comme na niveau bino bo chola mais soko expliquer bino avant bonga pe bo aider te na je biso ba vérité bata mukili ke ba mingi bakeli felo likola conseil bata mukili na je peux ba conseil so yo kinga base ke bande ko no papa ko lingo na ndenge ya boyeme na mutema sala jaloux na opé awo so makambo mutu likola bula fufa persona tikyo bitelo ko kabeli ngambo na fufu se ka lingi nga mais makambo ki ko loba yo tango to sinjo ke question na manka na epité so zo balana so zo comprendre nga zo peux ba périmètre carré yo ka yo tambola na yo mama botanga na papa na zelongi na bango est-ce que nyoso baloba na to sango boni boy so yo kingo comprendre makambo na loba donc na bima na camouflage nzamba repêchanga lokola il est kawa n'était ça zo comprendre donc y a on va chaque fois na zana grâce moko immérité na méritate na zo biso vrai na répétera tout moment
na mérita te mais ba pasteur pe na mona pe bango pe bazaka ba mériter pour oza pe ba pasteur pété apparemment bon kozala ba pasteur pété oui parce que mututu oh toi tina comme pasteur John nzambe témoin tanti nanga na ebisa yo zala mbamba na bima mbamba lokola pompe kufa o bakanga ngona singa ton élastique o ba pompe kufa na o soko tigime bi malere nyonso pompe bakanga ezaka na litanga moko azaka teti alinga suko zana baninga na pompe te o bi litanga wana o azaka lenso tuka ta omona kote pompe to ka indeni so me ko bouger sur pompe bimiso ebele mais so po kenya na nenga bien litanga moko azaka teti alinga ka kokita na bima litanga pompe na te so comprendre mbamba na tutaka na se soko oyo tali place tutaka otali na litanga na béton se ebalani te obanini litanga zo sa musala pu na punda po béton leki makasi mais c'est de litanga okita chaque jour mbamba 4 mois 6 mois mona béton sali lidu sous ACD mai yo ya litanga ce qui fait soko za mbamba un objectif okopianga raison okopercer il n'y a rien pour rien okoki ko sambela te okangami neloko moko batu bacholi baseki na suka pe pesi résultat Dieu merveilleux nzamba sala biso achola te ayina te akotsa biso ekola idéologie ko yeba ke soko linginga ya par nanga na suka kozananga soko lingi penga te na koboya yo te pose kelamu nanga mutu na tinda yo mais bato mukili bayana matelo ka bayeba nzambe bakoma okitika na bato basambela te comme si fautif na bango ti bango na manka nete soko comprendre expliquer bango nde makambo nete soko zo ebane na olobela wana soko pesika par na bato ba priaka oui tozana fefe lokota lola mena mukili po roza lo sambela me obimi piakel mutu mo sambela te angindi nde matindele mapambo lisa pa beba mati batutu bangindi basimba bakisi et puis kisi pesa biso zo tiens maman na mona mutabela liboma ko tous les critères nganga matima na full agba nganga senga mutu apesa nganga senga boy apesa mais loko ezaki aite ebebelela eloko tout faut mériter peut faire linga yo nazo bana makama mike sans comprendre nga oza joina na batute ko bongana ko zanga musu za ke fora mutute na ko bima mozangi po bino bomoninga mais tanton nzamba changa na bonga te mais na ko zanga ko bonga wana ne pas dit que na za mal à l'aise oya na ndako kutanga na kimena na bana to solo rappel na za mobile to zo fife kitoko pele ke liyo mais na zone de chance ko zana bomengote na bito so comprendre mo ba périmètre carré so comprendre nga ko timbela ke ke ba to so finga na pamba to so bomona pamba na mukili pesa ka muninga temps privilège yo suis et à l'avantage pour na yona bato ko sunga mais à la sija li chote o cholo ka bato ba kelela comme si yonde o leki bango na nzambe to na nini te to mona même na batay misusu o mona mote ya kabola bandimi bino bo prière malamu te boza mopanzi ba oyo nde bato penda nzamba yebi bango ke une église ata 6 mois pambola mate be déjà une année o mona même mutu musuki soka za faux motei avant de boire qu'elle bateau ba oumela ba mboa kela nete so comprendre bino ka bo pambola makate se bo sambela malamu te ta muninga ya pambola mite likamuna ngeko sa lokwa ya loso akola kana sika petete loso pa kola fesika les balais à la maïs à les belé loso senga ka mama na mai meko sa bilanga loso ko pika mo aussi ça penande cité na mai pour amali tanga di chichebim oh loso senga ka kola côté mai zebe ebele et puis telle condition loso kola na kaka mais soko abimi atike la suko zanga te banda janvier ti décembre so mona loso zanga na wenzi mais bamanga bayaka bale kaka ba pilipili bayaka bale kaka mutu na tourna mais loso banda tikala libela fufuku terme ko makama manka mageto salga kaka mais loso banda telema frein ayana kaka matikala libela ke ba sozo comprendre makama na lo banda ozonga na temps parce que bon siko parce que autour banda ba collègue non siko na minute oh le rôle avec l'église eza au kanga na ebité bo s'en sortir ndenge te ko s'en sortir ça normal maman omoni te ko kene mulai te ko bonga na makamwa nzambe soka bengele liyo ebini nya ko tshana nzela po esunga yo nzamba ko tiko église ezate même 4 5 ans ebi façon ni ko pesa o lia pose à la laisse kaka ndenge bateyanga na musala nzambe na biso lobaki est-ce que ambassadeur ya États-Unis ou bien la France atayi na RD ça sali 20 ans ebi na lingala est-ce que ba ko futa na Congo jamais côté batindaki côté ba ko futelela yé vraiment ça les nzambe na pesa conseil lelo a futa marana kolo muki comme ki la futa kendenge nini a toucha ba mitema malamu ba ko ka mawana e
mawa penza te o ba ressentir que ministère na ye ezo tout a bango ba ne fisque ba idée lelo pe ba toy mingi ba ngindi na ndenge nzamba tindelo bango te magatu bénédiction nzambe ne ko pesa bango toloke nzamba pamboli bango mais soko landi na se wana ben toxiqué bandi mebele net extorsion mais peut-être ça comprendre mon bandi na moi ba téléphone comme chaque fois et kingande ya ga pesa a comment pesa en contre cœur alors quand ça va passer donc ozo tia bango mal à l'aise ko senga na makasi mais attention bango ba su ba pesa yo te a une attention pesa au 100 c'est comme toxique pesa 1000 parce que pardon na kati yo te bon net système on les ala wa za na $100 le calibre soto 50 on a zo kende au moins on a loba et loko wana eza nango bien kozwa po ba pesa za mosala nzambe mais na logique beti bango mabaku ba pesa c'est le sengo na bango ndenge tinda gité ba ko banga koloba po za mosala nzambe te ya bango et comme il dit moi inquiétude mais comme mabe oh bible lobi ke so on pesa na isengo motema na yo lipambola mosala nzambe sengi na bandimité tala na kala na bible mosala nzambe munene lokola Eli nzamba tinda kombe nyama lokola korbo ali Esai est-ce que ba patron bazalaka te tala mosala nzambe moko azalaka mosala mutu moko ya mbongo ya autorité mboka aye ko luka lobiko pa na ye abikisi ye akabele bo ba mbongo aboyi alobi songa na nango mosala nzamba lokoso lokoba mingi basa lokoba biso yo toloba na te so comprendre o muso aza sima mosala nzambe o aza sima mosala nzambe tanga moni pasteur solo mundimo titulaire pasteur aboy ko mbongo ya autorité ya lobité atiki bomengo ke alandi sima kosi ke batini ngana ya kozwa tango azwaki yango abela kote abela abimaka ma malade ya Karbala pour so maman ozo comprendre pona biso ke maman na opeso conseil tantina nga to banga kolo mukina ndenga chabiso na mukili ngata na sambela kate na banga kama kama nzambe na ndenga petete na ndenga récupérer saka ke mona ka muto na ebité et puis na betela ngo tolote na te so comprendre ngata na sambela kate makama nzambe na zaka libanda ezala malamu na mabe na zaka mopaya na ngokota te pona bike na suka sortir saka moko nzela li ya liwa na te so comprendre otuna kana nute na okene kana place maintenant pesa ba périmètre otala katine na publicité kena na hôpital bachaka plus kena cimetière bachaka plus kena église bachaka plus kena pharmacie bachaka plus soko tellement kamana to zabisika dans danger ke bayo OK do ba plus wana donc danger za tala plus ya pharmacie bachaka na nyoka zo matela ngomi nyoka za venin mortel okomela kisi na ndenga lo yenge pe bomi yo plus on est là mawa to danger kena église plus kena cimetière plus ba plus na église na ba cimetière na ba pharmacie zo sala nini ke bayo tuna sozo comprendre ngana opesa ba technique de guerre yaka mukine kenge camion sika ko pesa ngo confiance c'était votre magasin tuna nde bato ba binzela France ko so no koto so kende kuna personne za mabule ebele so boko yoka bango tongo kitana vitesse moni mabule comme total accident au sani e ko salema yoka bato ba ya liboso ata za papa tanga te zo ba bolole mama yo le kene ba université yoka to la papa na mama na opesa conseil soko boy to la ba kulutu atome maka bible munene lokwa sanduku etali yo okota lola po banchi ba koyamba yo mena vie po nous lokwa bango eza moi passe chemin na pesi yo lelo bo changer renversement lokwa papa na mama batanga te na koka to conseil na bango te surtout quand asambela ka mama asambela ka te ça na kotindele moto erreur soko yo kinga na former vrai kitatana mama na opesa conseil keba yo lukando bonga po corriger ndenge bango bazangaka mais nzela ko nuna pesa bango matoi bako biso masolo to bango ba mona sur 100% na nzela ko nuna eza 75 o ba favoriser yo na te so comprendre sikoyo 25 wana nde yoka bato ba bonga créer yo moko posa nini esimba longola munoko epa bato mukilo moni azanga te o bando critiquer ye na pesa conseil ko zanga ya mutu nyoso moni ye bango mutu wana ndenga zanga azana mutu moko achena mukila talaka ye eza loko nde tozaka na match tozaka 11 joueurs ba chepso tozo sepela po tozo beta bale mutu na poste na ye mais na bino nyoso mutazo mona ba faute nani entraîneur sa moni klata ba yo kuna bima tant to kufa na muka na tongo ka sang bibembete yana na kufi ona baba na bino na kufi kontini coach atala bite l'air ne ko bima joueur musuko kota bébé mo akoti na 5 heures kende poste na yo
Nate ça comprendre. Remplacement. Soko moni choko mimpaka onuni. C'est que coach atali ba pola ba gagner côté na sobeta malam. Na opé ce conseil. Ko lula nanu bomengo te okota na gaf. Lula intérêt ya komi bomba linga nzambe salo zo sal. Pesa ne konzo. Tout Rolando liboso sa oyeba. Na opé ce conseil. Muto atambola na loenge ne tension te alors ko mbongo na nzela par rapport à muto bandaka musika mutuna na se. Pour quand il est le cours sur les gambons sur le misukana matichi n'était ça na bakasa na appelle ça périmètre et loko ko tshela motema ko sambwisa yo ko tshela motema tende landi yo na nzambe eza to ya pasa la biso parce que nini sala esengo na ngetika la muke par rapport ya baninga nde pasteur sanga calcul ko beta wana vie za loko la challenge ya makanisi église poko sambilo tonta na verset mais otali pambola mukili ezangi po comprendre jeté surtout biso watoto wela lola nga wate foka na lola yo nzote kete nzote zao okoti makanisi avansa nzote landa hein yo kanga tala ndima nzambe kolo yo tosa makambo asengi lola eza promesse tambola na sécurité ke mukolo kokutanga na kufi naza na lola ya si mais ko tia idée te ke olongola nzoto avant molimo kete oboyawa ya yinande makambo mususu omoni awa mais nzoto eza wa tosa ya hao tambola beglise nyonso okopesa nga faute oui tambola beglise nyonso kende na nzala passer ata uta passer la prière na suka soka bien mais aussi tukalibume tondi yo sa olia na betelo maboko yo saka na vie biyaya nete so comprendre nga tala comprendre ko mukili bien asala mukili na calcul atia mukili pe bien soko za na privilège mukili ko na mukili pe kitoko ezoko biso ba piaker to lela liwa c'est un akufa ya filiba kufa sala nini batanzala balingi bankama mikene to ata boyenge ko sani mafuna ko tala teka kanzala zana mbongo mona esengwa vie o mataka meki saka te so monika pine tengama oyo te poso batela esengo nangeza ezala nan mais biso to mataka ba DCC mo pena kamio temi me rotire pumbe pu ligola moins cher ko tsangawa poso mona moko mokate nzala tana kufina kende aussi mon automatique mais semble tout en akufa kutalonga pour diffuser vieux qui écoute na biso nyonso parce que bon siko na invité génération o ba jeune conseil européen ça peut bango génération to ça génération mo to ande mir to fingara bato ba génération le pamba pour to ko na faux pour la ber mukili to ko kuta na lero manquer ko ti trop ba pays to comme na difficulté ba ya ba mi ba saint sauf ba ko na mbeba to fingara ba boydo ya pamba te keba ko bo manzo to pe na ko bimolu ke la nzoto musala te soki ezo rembourser ne sengo bomba obienté yango moni so moni comme ça biselo sans fait ya bien o que so sentir que ma 3500 les omonana tingama kaka na sa confinement mingi ba profiter na kigoigo to bimate confinement le kimakasi confinement ngo esili ko ba kende pe balukaka te wana berer conseil na pesio ngamo ko na sa kolonga ngamo ko na bomba ngamo ko na hununisanga et pas na biso babotanga bakolisanga bazela siko résultat nanga soki na zui babeta tolo yana ba fayi mususa ta balie mbongo na ote so ba ko bongi bando tamba na komono ki wana ndeko na biso ona biso free et là quand ce que conscience abato lelo akoli na âge mais makamlo ko bébé o luka loko la ye soki azo sala ko koti na bara meli dibuté masanga ya eta mambeba te soko kuchoka na fufozo lia oyo ndeko important o lieu pesinga to kabakate mais dibiaro yo meli o kabeli nani batu bakoma bazoba basenga vie de fête avant challenge sila ngana ko bata manasima kwiti libera na likamuni na tana boma mutu comment finza ma pesinga c'est important o baninga bazo réussir tana misala pamba misala nyo c'est tala copie nyo c'est zambongo ngata na beti copie singa na $20 yo beti bimisi $10,000 yeba ke sengo na ngana misu nyo za muke mais sona ke na ndako na bato apesa nga valeur ba mona ngana na koka mais tu so comprendre moi si moko te ina mobile pona pia kata to la ne toko est-ce que to bata bana batengama na kosi tu so comprendre nga ta na koki vilité ndena alta bilamba tombola tina fila so bata baka o pesa ki to lokola ya vie so ina voyage ta na poto te tona zo camion na liberté to baligné na tika ki sasa eza voyage te bolingi voyage moderne ya avion mais tu so comprendre batumi ba mata avion so ba mata bateau eza bopilane ne tu so comprendre on a le bateau so comprendre nga o so ngana temps yango na ebisi yo na vie eza conscience fait ça là lo ngona kibo mwana tika ko bata manasima tala bato belé satan ngoni satana
Satan a motema mabe mais Satan bebisa batu nyonso te. Pour Satan soka bebisa batu nyonso. Même bato bazaka na ngambo Satan na basambela te nde Satan sisa bango nyonso. Tia ko kakate c'est que Satan zaka na autorité te. Il faut sengo audience c'est pas kolom ki bonga permettre. So ndiminga. Na ba enseignement okabola ka bato. Koyeba nzambe, okoyeba nzambe ne bandeme na suko pokeli felo. Jida, obi Jida. Jida kenda li felo. Wa tekra Yesu. Asaka miracle, ma wanga na Yesu na suka. Jida asaka miracle. Tant batina bango dia ba kendo te ba saka dusa kenda kate. Tant saka loboko malade abika kate. Est motema neti suka. E bon wana? Sala attention. So comprendre ngo pianga raison. Amen. Ko wele la kama kama nzambe ko betela ngo tolo te. Ko mukila tuna okuta lingaka e. Est-ce que so linga abanga yondo ebinyo nyonso keba na makama nzambe ko betela tolo. Tu pesa conseil. Moninga atana bokumi singa tina sapo na makama nzambe. Je suis égal à moi-même. Nazara toujours mon père na makama nzambe. Atana sala 20 ans na ngomelo kwa mwana mukia esika. Mo paya sika na ndako abatu so ba pesa la na kwa tala la mabela la kama la mo pa gagner confiance na bango. So que vous mettez ba message na ndako bango motinda bango pe ko mo bakela bango so na butu mako. Mo teke a comme na désordre. Ne bandela na respect. Tanga kumela ko bakela bango nini? Batu bakanga bibe tina satala bango be bakoma ko tomba la ko pengwa. So pesa fait bando miso ba ferisha makasi mo ko kae keba e pa na ngabongo te. Na linganza menenga benganga. Oya lobana tosa yango esengi. Na eba Bible tote to kuta na porte alona. Pour que tinda tata na linga. Yango base. Première église motema. Ata botondi 100 millions. Nzamba za kuna te. Azaka na bateau ba pesa confesse na vérité. So bi schéma te. Yo yangulungulu. Donc tu vas faire ça bibo kangande ko porte alona. Tala. To tanga la Bible protocole na maturité. Mais ko to sa nzambe volonté motema na yo. Soko to sanu nzambe te ato tamboli ti wa pour betela maboko na bato ya lingi nzambe o saba prière munene po bangisa bato même ngana ko batemo sala nzambe yeyo mais na vérité okoyeba pasteur oyebi que dollar est comme na 210 francs te c'est dollar comme na 210 francs et c'est on a bato bana mbongo a dollar po bazana ba monnaie belé biso ba pekele to na manka po ekomi manka mikolo ko lia kisa c'est comme na ebitio so moninga banda tongo ti poko na lie bien na rola na prière munene na saka ta prière nzambe merci nzambe comme ça journée quoi journée nyonso na tonda tongo ti poko na ti mardi comme comme na la muka jeudi be banda tongo ti 16h na otala kisa so ko na sana bandundu ndimbo ka mopra muta ebinga te nzala na balko rien na komuka no kosa ko senga kombo pa ba fazer pa ta pour faire ça na moto na fanda na ko tapana ba nzubu ko te balamba ka sika nzata fufulo ka gidare fa na ko e kauka na balambelité yo ba to tuni yoni yo ko sebon bala mwane ko tiawa movema na bima bona temanga bina ko kufa bongo ngamo kono na engagement ngai za kaka na zo ko mise en charge te abo tina ngo koli ya bala bino bo saka na via bozo kufa bo menga ba kunda mobimba na tala be koma tala na bino makama mike soko moni o che mwasi na ndako mbongo bando lukeza su ya yote yo mo luki mbongo bango ba lei na yo na so comprendre mabala mingi keba mita lokwa na match combien de mabala qui ça c'est premier lokwa na match muke pembi lokwa ba siffler quoi et comme mabala qui ça c'est comme lokwa basket so ba siffler bo pema na bazana matete ba ke pema mubala ke no va changer la main so ça dit 6 mois 10 ans 4 tanga kozonga a 8 mois ba ke deuxième mi-temps na yolo so si tu fais sur mi-temps bo pema trois simana ki senzo tu mona ka batenda ba tiro bi o resila na balaka kize na ko sa ote nostalgie on comparer bana ndele ba nzeta kombo oso question mama nzeta kombo na ozangi ni 5 amekelanga sapate ko ka fifi lo ndundu areke mabala kisasa na bana ba vérité ko sa ke lo na sentiment te ba ko chola yo sa oyeba bata ma yo moko na pasi na yo ata ba tongi so le ka propre ba te kazana nzala to atondi so ça bikumba kumba na pesa raison bo manzo to tike ko somba ta montre ko somba ta chemise te mbongo so kendo sala tshela kande ba ne kolo pimela mwana bilamba sika mais chaque jour atondaka okotinda e 10 akende 11 fana bonus so comprendre nga lala na ndako kikuko la ne toko mais na tongo mona ka bombardement fufulo ka bombi kimbi omona mwana wana azokola ta molungi malile ezando sakana kale so tolo polele muke ndimi na zelo papa filo mwana oyeyo te ala na zelo na tanga lipate pourquoi fufu zo kota mingi lokwa ba box a catch mwana komaka ifanu mais tala bana lelo kolia mabe tata mwana 6 ans moi papa na moko propre ndako zo gangela mwana ndire mwana ko mopaya na sa ne kufa pona bino anyanyanya osumuna mwana komi lo koso ko apuku tota bana mwana komi lo ko en tout cas
mwana musoso mwana ti 0 welo kwa moni fufu moko ba liete malala azoko sakota tika pime oyo dans ko sa filme nde fufu mwana kumuna kwa puku ta makameza ki sasa yango moni mwana soko zoli abete tune 1 plus ata 20 fesa egal titi egal 9 egal duju donc fufu zo kota mwana zana manka yoko na zana bana na bota na boite na zo se pela ko bota oui mais vous êtes bana na cafouillage na ko belé pe ba tang ça fait bana te maman nga ko tang ça bana te mais na bombarder ka fufu ba ko mettre tant ba ko kola mais faut pas préparer faut préparer bon pas venir que mousse le na mira moi ça tamba na bana ke maman ke balanda e to ba te ke mousse to aboti faut yebati et c'est nyoka tamba na bana partout ça kindak na bunge ka za maman yeba chema et puis mikolo faut tester bana so ça bana 4 et 5 checker bango pas mikolo nchiki ba aussi sanchiki mais misala ezate o ça perdre pas mana monga autant ça bana na suko ba biba fou yo moni mikolo ça vraiment tester zo bana na so 6 chaque lundi de jeudi chaque jour mo le quoi dimanche muta bimate kangela bango poto ngai lection mafuta mbila chango mungu ebele yo moko meka pena net makero pesa bana o mona ko melango feka petit papa cha kitoko seke mwana na za apta to tindi angola ko songa na diamant mais ça moni mana mokale mke asanzi mwana na mai ko tinda ta konjete kufane na makolo pa za penda ma tala lo kwa neti manka tala lo kwa manka oui manka ke mwana yako kwa perte tinde classe ke ndara zo te abi mais bano ya le ba ke oyo to yeso mela poto tala ke carte géographique wa ke ne brazate na mo fa ke Angola o fo Tchad nenga sisi poto nyoso fa ke penda do fa ke penado ki Dubai makolo o senti que moi no akoya na vie na opeso ba shema o sa monde secteur là mikolo so yokinga base linga nzambe za courager longola soni o mona clair et loko bomi biso difficulté ça na pays misale ezate metolni minene remarquez votre so tikenga moi je ne peux pas atoti na lingala ndoko nanga yo pendo coopérateur moi je ne peux pas faire ça hein à côté français pas passer kilo là tu vas chercher yo yabi bato bakufa na anglais na français ben na diplomatique wana classement ya cercle yabi français lo ba mavayo batanglo ba gros mai bima vayo sakana Kongo okopela matama okomona étudiant osengi voyu lipa sakana mokati excuse ko donnez-moi un peu petit ça na quartier na biso mukokoli intellectuel tu as demandé à voyu okoyeba okopikwa ma sakana kisasa mboko tala ngana mona mutata bana zo kima nyonga mapa na kobata na sa mbetu pa mukuse okelo mi bon mapamba le baka ezate mama filo bizwazwa et puis ko defe et puis na remarcation so defe na nzala ko defe bele ko futa ndiko mokambo na saki witi tellement na saki wipe okoyeba yo sakana mokate mboko mama nakutana makamu nde mohinga natambula ka ko yaya natambaka na nostalgie na na poche osaka na kufa limino wana sakana mboko yo sakana nga tala parce que tout monde lelo et puis quoi coronavirus et baby si ba misala batu na ba pays Europe kuna belé ba kufi ba États-Unis lelo to ba nombre de morts ezaka belé mais au moins biso na Kinshasa atoyo kaka ba nombre eza vraiment muke na ebité sokolo te moni corona ko za ngo amenzamba zanzamba mawa au moins en Afrique to zaka défavoris doit défavoriser partout Afrique est mal quoi manka tala baninga bakoma na 21e siècle monde développé mais qui sait ça na makamolo kwa mboka na kutana mutu pinda sala ka responsable téléphone ne mukongelo akanga ngo belastique tala mutu niveau ezaleli eza faute ne pété so se mi téléphone asika koti ndako nzala 4 jours bino bo pese valeur a changer tomo ndako bana yindi bango nzala no pese conseil makamba ezo koma na kisasa leki corona na kilo tozo banga corona po etamboli partout monde tezo bo mambango mbango mais makamba eza na kisasa leki corona et puis noko bisa na kisasa eza na bato belé bakena ke glisse mais basenga faire du monde ya so monika mbula makase bandi mo bandika faire du monde pour difficulté l'équipe fait makufa tala na bana makamba on dimangate au monde de tambola mutu muso mona otamba be 2 jours makamba kute na ngoso ka betelo ko piquer crise mutu bo finga ngana kamoka tala longo ko chola batu no peso conseil soko chola ka baninga kanga no kotika nzamba ko peso dégâts à partir que non choli mutu wana ezato fingi ete ka ndingo choli nzamba pa zingi indi selio po kozanga na bango etalio te nzamba nda cha bango musu na quartier bokota bana na e bazole lanzalo pesi bango te musu ndo tonga bango pembeni banu nde balala kanzali comment ça ngimbonga boti bane belé boy est-ce que na ye na nzambe na pesi muninga bana tani bo comme ça ba binemine ba quartier na bana ba vérité au moni mutu na likamba dégâts o moni na bisa madame
biloko mosusu soko olambi na pesa mbonga moke olambi ata bato babangi yango na solo na moto komeka kotiela bango te tokosila dignité pamba tika babanga na solo lokume tika na ndako nazoso ena biloko mosusu kotiela bango te boboto na quartier ko mosusu soba mama koko nini oh ngainga soki nini tango yo tsholi bango basengi me tango bakole bakiguma parce que lokumu repa na bino babi olamba te moni boboto na bino misino bazoba mais so bopineli bango babangi na solo batika kana ranki na kabaka te mais bazobanga ka solo ki alamba malamu tika na condition wana bango mamikolo yebi schéma vite na pesa ba schéma tala so lingo tambola ne kenga pesa valeur na vie bomba dignité so zo tambola tout na 1000 francs so kutena ba beau frère ba sengi yo comme ça poche mona na te ba okelo mao beau frère azanga ngo to mise mbongo nyo ça ko trier surtout so za 1000 francs ça ko teka chiki tango tia ti ya beno so ko telema kwa mulai ba mona ke zebela trier moi ko nzo kande ba tiki okene makolo tambo okene beau frère za mo pa fa to senge belé wata zo kene ba oyo tambola partout ba schéma vie non pesa ba schéma pourquoi le kuma libale ma et mata yo be périmètre libala te non pesa ba condition technologie ko vivre mutu so mona sana mwasi mukale kama vanga kende ka wenze yo moko neto so comprendre pesa mwasi muso pesa 4000 fumona ngai ko kokate na salika ati mais ngana pesa 4000 to sami sat o sala type ya rouge nako kosa ngana ngubo so pankusali so o bangubo balunga de ba poso akosa kwa na tamina sana mbele ekomi kwa mateka chéri yeba ke moi sana sana konzo sana makamba sana libota na ye koma 4000 bimisa 100000 yo moni ngaba tiana chaque banga moko wenze na kubaka na mesa kimbi yo potana bon saka na 4000 yo boko siko devoir na mesa ola sanga na bati 4 yo bitanga na bungi 4000 ngata na komi afeka na bunga kilo 4000 ata esa muke kilo 4000 ngako bunga ngo ekole sa na kombe atana le kamba bana mona ekolo te combien na ba combien na biso poka moi na bien ekolo bien surtout ba mbolonga bana ezaka 6 na 400 francs na ba wenza gambela o ele man alors ezati lelo moko na lekana poka na okende lekolo mona kota mga babore ezaka ti lelo ami fidèle à Congo ti bato ba vivre na Congo za wana kolanda mtata bi français te ali ba mbolonga bana biso zoto na kati kolanda te biso zoto batamanka Congo yo so bito ko influence biso tu batabiyoma nofu na mona ba mbolongo ti lunga bi tela bor nanga 6 na kati boso pesi 812 orenyete na bana ba fase ba kotema na porte sauver bango obini wa Niger yebi schéma olamba te et puis biloko na suka zaka na gwa sardine ekota ba tomate moko elemba loko linge beba bwaka nyonso kotala te moto ebomaka ba virus tout oka mwana zoka chadini papa kaka o madame komisa ko kelo biya kana babora ngo nyama boke ndai na tipani mutaya bora za soviétique yo bi schéma te tala nako sa ndako na bino ko ba visiter boko sanga TV me boyamba papa na ndako babi ke nzunga mawa yo yebi plat préféré na tenga plat préféré na ngeza nyoso me mingi so na lobi bato ba walingi wana mingi oni tu ya Congo zenga te na peso konsetala nga na kanekila te nga so bensinga pano kokamo le muselekete na le muselekete na biso tout sorti na messe za mbimbi to kolia yo kufitanga na kufela na Congo ba manko na ko mo resone ba puko mikolo ba mine ba puko so kaningi bango bena ngai na iko koleka to ba puko ndako ba komi fier na taka bana ba kosho baza ba balana ba ndenge moko na ko mona ba kali po ba mbimbi et c'est comment biso ko le puko za manka na tuni comment mi wa parce que ba puko ya ba puko zamba te puko zamba bon puko zamba na puko moki ba différent zo tonde ka boli bango biso zo lia ba ne pas biso ka tese muke zo taba tumbai na moto solo na kobimisa zo pe puku tumbai na moto makala bango mina taba oyoka basono bango kokana na ebisiyo baba solo moko isika ba ba makaku o makala ba famille na peso ba shimatala koyoka ka mukidisoni to moninga naza mama na taka ya tembe nga penza te na yebi ngoko nga te za te kozala et puis na kokima jamais kisasa na bitu la catégorie ko vivre na kisasa madame ebi coaching article 1/02 soki eza te nini bana na kati ndako mali bana mingi te mbimbe manevre bachaka moto na lupangu te po babino bolingo sona baninga bafungola ba moto leri nyonso baka ko chola biso et puis ngam ko na pesa mbongo soso na kenda su musala te na senga congé na fana na porte ndako na ta nani ko fongola no bo saka na ngai ya tamso no tiki bongo jour à soso nde mama
ba tamsa tu ba sakana so monika na vimite mukolango ba ki eloko kitoko eza na moi c'est que sosa mobimba nga moko kiti bosa lopango nana kufongola pona mwaka ba je na pesa mbonga soso kaka mama atina ka ba nga bidin o za social wa ube koma yo sali patana lopango yo sakana vie nga na ofana ta nana fongola ntu na tala lo kwa mbwa yo o déborder limite quoi tala na pesa Congo so kisoni bana ba kola te yindisa tomoninga za sona besi damaza mukia fana lesa bana bani bango na mai kido poso media mai batondi nda to ba sa fufoka ko ki papa oka ça va bon me ba ndako bino ba kola bien bino c'est ça la vie yo bi chez metala na pesa so yo kinga na pesa ba kura tactique ya ko vivre tala Congo so ko kimi ozali oyebite yaka pa ngo za kura ko vivre tala ko pesa ko mukili fotité conseil na pesi yo linga nzambe za courager et puis so coopérer obi osana mwasi na mwana ko linga katosanga sans fra linga ba cholo na batu ba bengo likokoto zonga na ma 3000 mwana soka moni papa ye bateka uchuli ba kap so moni papa mbongo eye na pesa conseil okosilanga na quartier likolo ba nyongwa mapo mona kapamba me mwasi asambaka na sima na yo na ba no ba vérité elle mibali minga awana ba nyengo acholo kame afuta kate pas futa fa ba ko na porte na so no vérité tala yani loko le kika kato ko ba nyonga mikyo to mona kapamba ngonde silisa biso valeur mobala le kende ba nyonga moi si ba nyonga sana ngo ya 1800 mais mobala ya sama malamu comment futa ba nyongote or yo na baru saka ba tapasha ba 10 000 francs non ba no ba vérité maman na peso ba conseil yeba ko gérer yo moko zanga nyonso tikala na dignité ba somba kangote na te so comprendre ni pesa kazi yo moninga schéma simba te kutanga na maya lobo so kutinga busa na fenteke na soka njini na bagaza zaka njini na kimu seka na melaboro otimba gaza mokate pona che banguba lokwa ba dinde meza liko lo banguba wana kombo bomba ba lokwa ba détecteur yani na sasa tala esa mwanda kai sala yo so za posha pamba mateko choko eske na chaki mateko mena lembiango lipanga songi fo saka bango ba coup d'état eno pa musu baba songera to lendu na bimana nzeta misu ya misu no kan musu na sepeli na ngote aki deux apete yo bichema vite tala mama on a lo ba so compagnie ngato na payer passe zanga tutika na dignité conseil na pesi sa coopéra moninga na kana soni na vite na yebi ndenge na yelela ngapo esimba fonga moko na lukila nga na to zana ngato so défendre nga po nga mo so na lukeli ngate na ko so nga moko na nga yo ebi vite boya ko bima na tongo yo moko ko pesa rezo moni moya makase ko bimito sali malamu bateli tenti tanto comme 17h nga moko tomboke linga loka to bimaki te meto ki mokate to lia ni nga na ngato yo kanite to beba ina poko mena zaki kolonga na bateli nga keba mukam na oluba so comprendre sagesse au base yo moko tomboke la yo moninga na tinda nga moko na kopo ndina sali banda nga na tindinga mena zaka na katanga bima kende na moyo tamutoki oya bungi te ona bungi pona yo côté na kena kosonga na 100 francs tangu sachet ko ya na robeta nzemba si ya siffler so kosonga na sachet na poko so ba mbota lokumu ndemu toti voyage papa kiki de retour de revenu oka oui la la ba mbota mutambu ke na poko to tinda sa sani yo biche mate yaka maboko pam o mwa makam o amdazo yo na maki côté ya lingwa lobungaki maka ngai te zainga te yo sakana tala mboko yo tala nzamba pambola na sepeli makasi voilà pasteur comme la biso na suka quand même amo na ba fanatique na yo pe ceux qui ba mbote ezali pe si ba mbote plutôt kabwani ba mbote za bo s'abonner massivement na chaîne na biso la Witch télévision et pas tanti na biso Nora yoka kombo Nora nani sisu Nora Kalonge base na sepeli talaka ndenga sa comme tazaka na poto déjà nzamba pambola vraiment na sepeli bo s'abonner massivement na mon cameraman na biso Merveille Mampuya pas na base na staff technique donc te la pète tout au salaka yango base nga so zo na te ba mfutema kende kuna nga na te ya ka vie a la muki tala to toke ah il était à péter kabila la te so ko kite kufa tshaka vie kaka te ko ya ka nyanga ya kolela nani mutu teza mikumbo kolela nani keto yo sakana nga mona ka mutu ko mina 35 ans tuna bat siko na fina sala ningi yo saka aveugle fungoli miso na campagne d'évangélisation yo za makambo ebe na mutu na oyo batalo malamu yo mutu zo tuna na mi yo meleka sana ba mankane soko kitala na bana ba vérité tala mama so comprendre nga nzamba pambola numéro nanga 084
75 18 112 na lela bino tout fort na pesi ba mbote na chéri nanga Blandine gros bisous bisous ngo majuscule chéri bisous pende ya bisous umela na pesi mbote na William Anona na Strasbourg na pesi oncle yo yebi autrement dit na Bogotanga frère Kapi base Tete Masala mokonza 4 chemin umela na pesi Renate T je fais ba mbote belé Marco Boos na Belgique base na pesi mbote na Yemoko Ekambu Mpundu base na pesi mbote na Zino ça fait la double nationalité en Afrique du Sud le consul honoré de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya batika yo na pesi mbote na coach Justin à Londres umela ye kolo batampo dada base longwe na pesi mbote na Yemoko pe Mel Parfum umela place ça vraiment autrement dit matufofa Anna ye pena ba parfum gros en détail na habité na lobanini vraiment base sans oublier Mikolo tozana Sarah Mani ye pende so côté na page à Facebook obetka Sarah Mani au moins na doki ba kabelo ba periki ma sekité ana Canada ye pende ba ki passa ba periki nanga esa ba couleur nyoso na salaka soko la tongo na tongo na 17h ba la tongo bagi na musapi ye petete Sarah Mani na WhatsApp za 40 36 06 37 65 so betka na WhatsApp a mobimba vraiment au tout botre na bi monde entier to le pete na zanga ko pesa mbote mama so na bi na pesi ko to baba zaka kanai États-Unis Canada wapi Afrique du Sud coup presse pour ça j'étais bakisangani ba wapi ba na bi na lobate monde entier to le pete ça bino na ba chaque fois na saka na lo funduté wa yebinga yebi ron ngeze ya 0 bima chiffre ba kontaka yeme balingaka ye te poso sengi 0 ba ko pesa loko te mais so linga senga mbongo na fo benga 0 chena sima pa pesa chiffre na oki kilo nzamba pambra na labino tout fort vraiment boutika la mala. Voilà, c'en est fini, chers téléspectateurs. Si vous avez vraiment aimé cette émission, dites merci à moi-même, Nora Kalonji Lawidj. Je dis merci beaucoup à Laetitia Seke, Babou Binta. Je dis merci à Leslie Seke, Gracia Seke, et Gracia Basiloa, Divina Basiloa, Naomi Seke, Kevin Seke, Rudy Seke. Je dis merci beaucoup à Nadège Moutindoumaïa, que j'aime beaucoup. Et quant à moi, retrouvez-moi déjà prochainement. Et merci beaucoup à Merveille Montpouya, voilà, parce que c'est lui qui était derrière cette très belle caméra. Donc, si vous nous avez vraiment capté 5 sur 5 chez vous, c'était grâce à celui qu'on appelle Merveille Montpouya. Et quant à moi, retrouvez-moi déjà prochainement dans un nouveau numéro avec un nouveau invité, mais surtout avec la même présentatrice Nora Kalonji Lawidj que je suis. Vous êtes sur la Witch Télévision et surtout n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Vous êtes sur la Witch Télévision et surtout n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel.